Boluki koyeba bato koleka 41 baye batomboki ba ADF babomaki mokolo mwa mitano moleki na eteyelo Lubiria na mboka Mpondwe pene na Ouganda bozali kosalema na nzela ya ADN. Banganga mayele ba ONU balobi ete batomboki ba ADF baye bapesamaka misolo nde na lingomba Etat islamique eye elingi kokolisa etando ya bokonzi na yango. Royaume-Uni epesi etumbu na bakonzi babale ya likolo ya mampinga ma Russie elongo na bakambi babale ya batomboki ba Codeco mpo basalelaki bokonzi mpe bapesaki nzela ya bozwami na makasi na babundi ba bango. Mokambi ya ba Codeco Desire Londana na ministre ya bobateli ekolo ya Syrie bazali kati na bato bazwi etumbu. Martin Fayulu asakoli ete ye na lingomba na ye baboyi kopesa nkombo na maponami makoya na mabonga manso. Basengi yambo ete nkasa ya nkombo ya baponami banso etalama yambo na misala mya libanda mikozala ya bonsomi.